Mbote bandeko, mbote na minute oyo tolobi combat echange niveau. Combat echange niveau na asi bozomona oyo douane ya Suisse na douane ya France. Awa na minute oyo na ngambu oyo nazo filmer toza na ngambu ya France. So okati kuna okomi na ngambu ya Suisse. Alors message eza nini? Nazobenga ba combattants tout peuple nyonso bana mike mibali ba jeune homme basi boya tobundela mboka ya congo tala niveau ya malili ngai nakoki kotika yanga na palais mais na préféré na explike bino ke cameraman pardon zwa na ngambo wana na préféré na explike bino ke ngambo wana bomoni ezali france et place naye kopesa message ya kabila dégage Alors, bozo comprendre te, totika distraction. Kabila dégage. Tangui fina mene. Ngai à partir lelo, orgasme Nathan. Mobundeli ya peuple congolais, nakomi combattant, nazongi combattant na ndenge ya moke te, na force à danger. Otie tembe, tokundi yo. Mende, mama na yo. Ocomprendre? Bino bovandi wana bozo comprendre te ke Kabila azwi pouvoir botikile lisusu une année. Ainsi de suite, année oyo mosusu ekoya bokotikile une année. Peuple ya ndenge nini? Bozo comprendre te? Mbala oyo na bando olobela sikoyo mpo na mboka ya Congo. Totika ba jeu. Baoyo ba Koffi, oyo ba nani, na okipe bino susu te. Ba kimpwaka. Congo Kinshasa, ba fiche nga deja tala porte ya munene bakoluka ngai. Sikoyo nakesala nini kuna? Nazobenga na ba journaliste nyonso ba chronifuati tout. To rejoindre idéologie ya Daniel Nsafu. Mpo na mboka Congo 12 millions de morts na miso ekomi 18 millions de morts. Cameraman pusana boye elekisa bato baoleka bazowuta France bazokota Suisse filme bango ngambo oyo oyo tata oyo bomoni aleki tata oyo azokende na Suisse. Alors message eza boye nazobenga ba combattant nyonso ba résistant tout tolamuka pas de distraction. Ngai natiki makambo ya buzoba nabandi kobundela mboka na ngai. Ingeta Celeo, yo ozali artiste ya mboka, mobundela peuple congolais. Celeo Zino, message na yo tolobaki ntango yango ekoka. Tokomi na décembre yango oyo, boloba nini? Naye na message ya premier soin, deuxième soin na bando palola ba Zakari, na bando palola ba Mende, na bando palola ba Kabila, surtout Kabila yo wana nanu imposteur. Yo oa mutu moko tokokalikilaka yo su te, mais ozomitya na makasi ebemba mama na yo. Nasiliki boloba nga pourquoi komosala boye na changer combat. Buzoba ba internet na bino ba musicien nayoka lisusu Anaïs ebuka ba mboto no yango wana komba oyo namoni bakomokende yango neti na buzoba me moto akofinga combattant ngai naza wana a partir lelo makambo yango ebandi na mitie en jeu en chair en os mpo na mboka Congo bato bakufi mingi nalembi nakosalaka suba emission ya pamba pamba te bamama na bino naoya.